bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bino nyoso tuba ebolinga ka mama Eliane. Ni tu na presi bino mbote mingi. Ebo ya mavipi muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Bon week-end na bino tuba ndeko na j'espère que boza malamu. De mon côté tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawala musi biso malamu. Bino pe na kote na bino ndenge nini. Alors faites moi ça va si vous allez bien. Ngaye na bino kana ba commentaire. Kene na commentaire kome langa ki mama ni tuto wazima. Maman, tu te sens bien. Et ça, c'est un mot de manangai. Oui, parce que bangai, baye o balinganga, baza malamu, et puis ça, ngai, pe, et sengo. Lelo, tu te sens à kati, à ma kousana biso, nazako lamba, moi, et loko mouko ya mouke, kaka, oui, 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 mais lelo na zola mba soso ya batu mwendo o yza ya ya o ya biso batu mwendo tolia kwa ba wiliki ba soso na biso ya makasi soso na nga nenge zabo ya ba mama nenge na wala kisabino soso na sukola ki soso na nga malamu na kati ya ngo malamu na sukoli ya ngo penza na maya moto na tukisima ina nga na chena kati ya soso na balusi na balusi na kamati mwa citron na sukoli soso apre na buwa ki mai wana nene ya kocha soso na nga na moto eba nda kotoka na kotoka ya soso nakati matungulu na mwa ai nakati kama matungulu nakati mwa ai nakati na chena fe de laurier na che mungwa soso makasi kwa za lelengi abonga kana mungwa moni mungwa mungwa ya ngolo na che mungwa na ngala kati ya soso po siki otokisi soso naona mungwa mungwa ane kota kati na kati ya na mkuwa na mwale pinyari ya soso koti penza nakati ya mkuwa ya soso ya hundi toka ka soso ya relenga soso makasi za kagu soso makasa ya kelengi elenge zaka ya mungwa siko ninge na zako tokisa ya ngobo na che kika mwa ai na che matungulu na ngai na che mbo mapilipili ninge zabo zo pesa pimbo ya pilipili makasi mwambu manangai ya pilipili ya ngobo na che na kata soso ya zako toka kuna elongo siko na kosa nini na kubasa kama muskad po mwagu ya muskad eko tanakati ya ya soso na ngai mwa muskad ya ngobo na che na soso eko tanamwa kati ya soso po pesa biso soso mwa gu lisusu na kati ya soso pilipili ane pesi pimbo penza pimbo yo oka pimbo penza ya pilipili eza na kati ya soso na cheka ka mboma moko ndenge na uti koloba kina sukoli soso na ngai na maya moto na sopeli yango mwa citron na bwaki mai wana po na chia yango na moto tango na chia na moto na chia mai te na chia yango kaka ndenge wana kaka nena sukoli ki mwa mai wana kaka ya muke na kamati na finiki yango mko ebandi kobota mai na yango soso one na zolamba yango na kolamba nango na oyo ndunda to bengi ngai ngai ha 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 na zolamba nango na ndunda oyo to bengi ngai ngai ndunda na ngala sino sokoli yango kitoko ndenge za boy ezaka ya kosukola kaka eza ya natokisi yango te eloko moko te na sokoli ka ndunda ndunda vraiment ezali bien ya bien eza malamu na sokoli yango vraiment bien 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 ndunda awa na mopanzi nde bozo tala boy nakati mwa nakati matungulu na ndembi weza matungulu na ndembi yango nakati na mopanzi ndenge bomoni awa lelo na kolambela tomati ya linzanza ce n'est pas dans mes habitudes na lambela kapenza mingi tomati ya linzanza te me na soso o na sepeli na soso la tomati ya linzanza yango yo me tomati na ngape ya mboma toujours na pointe tomati ya mboma eza pe na mopanzi yango nde na kolamba na soso na biso soso ya makasi voilà donc bloko tozolamba yango tozolamba soso na ngai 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 yango anaweza kusukuma kitoko soso ya moyo eza pe kutoka kitoko totika tika na soso na biso etoka vraiment malamu na tokisi yango na che yango mai te kaka ninga na sukola ki ne bozo mona bo soso ye moko asali nini aboti mai na oboza ko mona mai ya soso ye mo aboti mai mwa mungu mwa mungu po soso makasi ya mungu kana mungu yango to linga ka soso makasa za kagu elengi ya mungwa ikota katina mkuwa ya mwe salaka soso na biso ya makasi ya alors netikeli ya ngoto eto kama lamu elemba soki mai oe sili na mwiki elembi tina wakakisa mwa mai mutie po soso na nge elemba mwini mwa pilipini ezo pesa deja kumbo ba ingredient na so awa na si na kati toze la soso na biso elemba sima to kontinye ko sala makamu na biso toza ko sala alors total ce sont les biso et va retourner tout comme à casse
Je suis un peu plus de temps. Voilà, sauce yango wana. Na ba kisa ki mwama imuke ya. Pona sauce we lemba. Kala mingi te, ozo ya koleka na. Na okali nga yango. So, to kisi sauce o. Na fe dolerie, na ambu na pilipili. Mama, pimbo moko na ebisi yo. Oboya. Et voilà, sauce na biso elembi. Ba mama balambi ba yebi. Moni soso nenga bimisi mafuta. Tala sauce oyo. Abimisi. Pona la biseke soso na biso. Alemi na yeki toko. Alemi très bien. Siko yo. Tozo kende. Ko salanin. La na zo kende omoni. Soso alemi. Ta nenge modela mafuta. Oyo komi ya suka. Oya elengi wana vraiment. Oya koseye la sauce. Siko yo na zo kende nanu ko banda. Ko kalinga soso. Voilà ma fouta, les moto malamu. Siko yo na kei kotia. Soso na biso na kati ya mafuta. Tango zo tia ko keba, mafuta soso ko tara makasi. Soso a très attention. Voilà, ce sont les deux qui ont monté le calima. Sauce la roue à Mouana, vous voyez, c'est pour la sauce à Mouana. La roue de Pedro, vous avez éliminé la sauce. Pour la sauce à Mouana, c'est la montagne. Awa soso na biso mafuta soso po kokeba totala mabe makasi awa bezisolongela yango te wala sur la biso déjà pour caler la malango voilà ce qu'on a le moli soso la zone ici n'a pas tout n'a un jour où et pas les sauces n'a les alli Sikoyo nakia okalinga matungulu na ngana ndeli ndeko soza mbali boso kutani na ngayi na soma mama ili ya nitu na soma benisho kilinea na soma benisho sur le conseil sabone na kosona no sabone na ili ya nitu tivi soyo za mbali boso kutani na ngayi apo za vako sabone ko boso na kewa kivyo cloche ya notification pour que ozo raba notification na soso emisho sika ikoti na kati ya chaîne voilà ko na maniko okalinga matungulu pona kosala sauce na biso voilà sauce na biso ye wana na kati ya nzungu ne bomonye na sauce ne ya suka ya kitoko wana ezaka elenga soso yango wana awa matungulu na biso na kubelisa yango me na kulimbisa kwa makasi makasi kwa mashokolati kwe kutoka lisu na zungu
Voilà. Na matungulu na biso boye c'est bon, eza na ndembi, suko na chenga ngai na biso. Na kata matungulu. Voilà. Ngai ngai oyo, sangisi yango suko pa imona matungulu bo banda ko kalingama. Pour bouillir ma tongue, le côté n'a pas de bouillir, côté n'a pas de ma tongue. Voilà, nous avons un moment qui est bouillé. Voilà, ma tongue la cale, nous avons un moment qui est bouillé. Voilà, comme ça. Les apôts n'ont rien à les mamans n'ont qui le col à rouge à la sauce à banane pour les babous. Voilà, mais peut-être moi tamoué à 10 minutes n'a rien à y'a tout à car n'a qu'à ma soumoule pour nanini. Azo kalinga manakati ya matungulu nde kolemba na ye balambi bayebi ah boye soki mama la grâce cuisine atali akomona ke mama aza na raison ah soki mama Charlotte atali aba ya solo peza mama aza na raison donc na kalinga inga na kati ya matungulu boye voilà donc là c'est bon inga na biso akalinga mi kitoko makasi sikoyo tokomi kocha tomate na baki na za tomate alinga na tomate ya mbuma. Comme ça, je vais vous montrer. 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 Je vais concentrer mon concentré mais qui est la tomate n'a rien à moment voilà je vais taper un mot au bilay au état de l'air sauce pour finir car moi vous voyez que tant on a le bac n'a tout ce qui sauce n'a tout ce qui sauce ma lame ou n'a tout ce qui sauce n'a mon bois n'a tout ce qui sauce n'a ma tomboule n'a tout ce qui sauce n'a aïe n'a tout ce qui sauce n'a muscade n'a tout ce qui sauce n'a fait de laurier. Ce qui fait que Gounion se continue dans le bas qui fait. Elle l'engue à sauce ou à ma casse, il faut mouer côté dans mon couloir. Donc, la côte, c'est que je fais mouer bien. Na katia, mon couloir. Ma tungulu, aïe, muscade, n'a fait de l'orier. Donc, sauce déjà, ça n'est pas encore. Il y a un moment qui est awa, moi, je vais faire ça. Boué, na boué, exact. Il faut sauce penza. A tout qui penza qui tourne, on a vu le coin. Sauce est semé dans la carte. Donc, vous voyez que vous faites ça, vous avez un peu de temps. Quand vous retirez la tente, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un tomate de temps. Vous avez un peu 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 de temps. Je vais vous montrer un peu de bon et je vais vous montrer. Et voilà, pour mon tomate, il y a un peu de temps. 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 Voilà, chez moi maï. C'est quoi le truc au sein de sa sauce en abisso? Nanga ingaï et si comme encore. Et voilà, yango mélange la sauce en abisso. Nanga ingaï. C'est quoi le sauce au nanga ingaï? Bako toka obé. Et si kamoko tokocha yango mwa mayi mukie etoka po esangana ngai ngai akota na kati ya soso soso akota na kati ya ngai ngai
nazotende kosangisa nazotende batisa mwa mai mke na kati ya biloko na biso etoka lisusu malamu. Mama ya mwana, toko bakisa susu mwa muke. Voilà. So wako mina nivu oyo bakisi bo meki mungwa. So mwa mungo kukite, kukiko bakisa mungwa na yo. So kwa linko bakisa mungwa. So linko bakisa buyon, kwa bakisa pe buyon. Kwa ningi motema na yo, elingi. Ngana tiki nanu etoka. Nako bakisa nanu mungwa te. Etoka nanu po tangwe kotoka soki etoki malamu nde mungu soki azana kacha soso akobima lokola na chema ye soki mungu ya nakacha soso ekobima donc tout de suite kocha nanu mungu alakati te tike toka nanu tangwe kotoka mungu oza nakati ekobima oyoka na okoyoka ngona kati ya supu po soko bakisi mungu asiko eke mungu aso cheki na soso ebimi ekosala chimbondation bloko no ekosala malamu te to tike liango 10 minutes etoka. Et voilà. Biloko na biso ebeli vraiment kitoko. Biloko yango wana, soso na biso penza ebeli kitoko. Na mwanga ingai na biso ha. Na saki nanga. Comment ça s'appelle? Lutu ali baya, o na ina onka skopo ngina toka. Biloko pone toka bien te bomoni. Soso ebeli kitoko. Nanga ingai na biso vraiment ebeli kitoko. Yango yo. Tuzo chana sani. Voilà. Kuna kula kisabilo kwa nabiso. Yango wana. Voilà, yango wana. Tuzo penza beli kitoko. Inga kitoko. Tala sauce. Muni sauce. Tala denge ni sauce aza kitoko. Et voilà, sauce la vie, ça belle tellement qu'il toque. Sauce n'est en moins. C'est un foufou à moto, maman. Toi, y'a un mec qui va faire, maman. Mbela bango boye bakolia kitoko pe bakosepela to ya mbaki bapa ya mama mbela bango mwa soso kitoko bachanga ingai ato pesi bango ngona makemba pesi bango ngona makemba pesi bango ngona semur pesi bango ngona kwanga nyonso tu ekoleka kitoko ezala makemba ezala semur ezala kwanga ezolia makitoko na biloko cheka kamwa 20 na mopanzi. Bomoni kila tuki seki soso na wana pilipili na kati. Mbuma kaka mwako. Mbuma pilipili pe ayoka ni kitoko. Nombo bomoni bilo kwa nabiso nenge ebeli kitoko. Foma kitoko. Otali supu yomo biya openza supu ya kitoko. Bomoni. Voila. Bilo kwa nabiso yango wana. Ndeko soke zambala liboso. Okoti otali. Merci mingi na ba abone na ngai. Merci mingi na ba to ba partaje ka ba emission na ngai. So ki peza mbala liboso ye okute na video o na kosenga na ope o sabone na Eliane Nitu TV. So ko sisi ko sabone o aktive cloche a notification pour ke oza ka notifi a chaque fois ke emission esika ikokota na kati na share na biso. So ko otali emission otali video oyo. Omoni ko lamba oyo ke sepeli siyo ko bosa na te o like video. Donc o eme video so ko moni formule o ninge na sali e ke sepeli siyo. Yo ko bosa na te o kamata o like video. Na nga kina precise lo komo po na ngayi ngayi.
ngai ngai eza nango muke eza nango mingi te soko kamati ozola mangai ngai olobi otokisa nanu ngai ngai oboka mai wana so eza ngai ngai te poto bengi yango ngai ngai guna ngo na kamwa ngai wana muke tolandaka mwa gu ya ngai wana yango ndelo kotolinga donc soko kamati ngai ngai na yotokisa ngo na mupanzi oye kocha ngo na soso ya sunga ngai te po perdre deja mwa gu wana ngai ngai naturel otolinga ka yango wana système a bien zali zwa ngai ngai na ondenge nga na sali wana ubungisi yango malamu ochango na kati ya matungulu kalingi yango na kati ya matungulu ekolemba tango ekolemba si mosali mélange ndenge nga la sali na soso na ngai ya lelo. J'espère bien que bokosepela na elubu na biso ya lelo. Que Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu anubariki loko na biso yango wana. Voilà, que Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu anubariki tatanza mkalusa kumuna Nzamba nibe shenet bana bet bons. Bisous, bon week-end. Bye bye.